Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomisana kolanda radio na biso ya Zoomail 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpona kopesa bino ba emission na bino oyo bomesana kozela mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko ba bolingo? Lelo tokolobela bino mpo ete tomoni ndenge ba soi-disant ba combattant bauti kolobela ba makambo oyo ya ba musiciens congolais mpe ba projecte ba image mpona kolakisa ndenge nini ba danseuse na biso ya Congo bazali kobina bolumbu. Mpe wana biso nyonso tu toyebi ete ezali mabe mpe moto moko te akoki koaccepte ba image ya ndenge wana eleka liboso ya bana esika bazali wana. Mpo na koloba bosolo, moto moko te azali d'accord na yango. Me bandeko mpe ya ba musicien balobi ete oyo wana ezalaki concert ya Werrason te, ezalaki concert ya JB Mpiana te, ezalaki concert ya Koffi Olomide te, kasi ezalaki ba concert oyo ya ba musicien ya mike mike oyo babetaki kuna na Congo mpe ba filme ba image wana, nde yango wana etambolaki na niveau ya ba internet. Yango wana tolobi ete biso toboyi te, tomoni ba image wana mpe tosiliki makasi na yango, tokondane chef ya orchestre oyo atikaki likambo ya boye eleka. Me bolinga kolatisa mbeba wana te na ba musicien congolais nyonso, mpo ete wana ezali likambo ya Werrason te, ezali likambo ya JB Mpiana te, ezali likambo ya Papa Wemba te, ezali likambo oyo ya ba orchestre oyo ya mike mike oyo ebetaki kuna na Congo. Un producteur soki un congolais akei azwi ba image mpe aprojecte yango na Facebook, yango wana bino ba combattant bokomi koprofite na yango. Bandeko, sikoyo tokoyebisa bino boye mpo na kotalisa ete bino bozali ba hypocrite. Makambo oyo bino bozali koloba, bozali nde koluka kaka ba raison mpo na kotalisa na mokili ete oyo nyonso tu bozali koloba ezali kaka ya solo. Me na nyonso tu oyo bozali koloba, bobombi nde liboke ya makambo nsima ya mikongo na bino. Bandeko, ngai mama Rosalie sikoyo na koyebisa bino, bofungola matoi ba congolais. Wenge Muzika ntango bazalaka bango nyonso, Werrason, JB Mpiana, me nani Adolphe, ba Alain Mpela, bango tout na ba Blaise Bula babetaka concert moko boye na Belgique. Si je me trompe pas, ezalaka peut-être na salle Madeleine. Bandeko, concert wana babetaka ekomaki na moment moko boye, ezalaki na danseuse moko ya Werrason e ya Wenge Musica, toyebi nkombo na ye biso nyonso, azali mpe na Belgique si je me trompe pas, nkombo na ye ezalaki Nana. Mpe ezalaki lisusu na fille moko mpe azalaki mwindu boye, oyo bato bazalaki koloba soki petite sœur soki mpe ndeko ya musicien oyo Evoloko, nayebi te. Mais ekomaki na moment moko boye bandeko, ba fille wana balongoli ba caleçon. Ezalaki na epoque ya nani? Ya Mobutu. Ba fille wana balongola bango ba caleçon, bazwa balatisa bango kaka ba foulard moko boye transparent. Bandeko, nzoto ya basi nyonso ezali komonana, bazali kobina, ba filme wana ezali. Ndeko, makambo nazali koloba ezali vrai, meme Werrason akoki kotémoigner yango. Alors concert wana ntango ebetaki, bana ya ba mouvancier oyo bana ya batondaka bango nyonso tu na kati ya concert oyo, ba Eric Kazumba, bango nyonso batondaka. E mpo na nini na ntango wana bolobaka te ke non, bakongolais bolekisi, en tout cas concert ya bakongolais ekobeta lisusu te? À l'époque bazaïrois, mais bondimaki. Mpe na kati ya concert wana toza komona ndenge bana ya bamouvancier bazali kokata danse na piste, bafille mibale bazali kobina mitakala, oyo oza komona mpenza nzoto na bango nyonso ya basi ezali komonana, bazwi kaka bafoulard moko ya noir bakangi liboso. Bandeko, ezalaki na epoke ya Kabila to ya Mobutu wana? Nani azalaki kodiriger Wenge Musica? Saddam Hussein. Bomoni, ntango bino bozali kofungola mbanga mpo na koloba makambo mosusu, bokanisa te ke baelema mosusu oyo mpe biso tozali na yango lelo, soki tolobi to projeter yango, ekoki kozangisa bino maloba. Makambo oyo soki nazali koloba, bato ya Belgique bayebi yango. Soki mpe mwana mwasi wana Nana, mpo balobi ete akoma kosambela, soki mpenza akoma kosambela ya solo, nayebaka te soki mpe apesa témoignage mpe aloba likambo ndenge babinisaka bango mitakala. Baimage wana ezali mpe na kosenga na bandeko oyo bazali na baimage wana, soki bamisusu bakozala na motema ya malamu, botindela biso yango na ndenge ya boîte email na biso ya Radio Zumel Mi, mpo ete tokoprojeter yango, tolakisa na mokili, mpo totuna bango wana makambo wana esalamaki na ntango ya Joseph Kabila to na ntango ya Mobutu. Bino bokanisi ete biso toyebi te ke ezali nde kipelekese ya kozanga bokonzi nde ekomisi bino milobela. Bandeko, il faut kokeba na bato oyo. Ezali na moto mosusu azali koleka na liboso wana, azali koloba ete eh, bazali kobinisa bafilles mitakala, ezali malamu te, azali kopesa conseil. Ndeko mobali yango azali koloba n'importe quoi mpo na bamusicien congolais. Mais kaka ndeko mobali wana, bandeko, balobi soki okei na ndako na ye, bakasete ya porno ya midele nyonso azalaka na yango. Mpe risque esi esalama mokolo mosusu, bango bazalaki te, mwana akei, amoni kasete wana, azwi, atie yango. Balobi mwana atali, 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 mpe ntango baye, bino boyebi kaka bana ya Poto, mwana ya Poto atuni mama na ye: "Mama, pourquoi papa garde les cassettes là où les femmes sont nues et les hommes?" Bomoni, mpo na koyebisa bino ete mingi bazali kosala hypocrite, hypocrisie awa liboso ya kamera. Bato mingi oyo bozali komona bakombata baza bahypocrite. Toyebisi bino, ezali kimpelekese ya bokonzi nde ezali kosala bango boye. Yango namoni bakomi bilobela, mpe makambo bazali koloba ezali ata na nzela te. Papa Roger, napesi yo maloba.